Sœur na biso Chris Njora, nabengaki ye kutu lobi avant-hier mpo nayebisa ye. Nayebisaki ye lobi kisi eza nini yango mpo bote Rambo viache atie tanto 1000 euros boye na boye boye. Donc le Koffi est amour. Kisi Njora mais idem azalaka na ba problème na le grand Mopao bato tout bayebi. Le grand Mopao alimbisa. Koffi Olomide tout d'abord Karine lera banda kosala makambo ne wana ya ba internet ba buzz ne Koffi Olomide atikala kotala te mission moko te à part je dis bien à part oyo asalaki na frère collègue na ngai wana boyebi to collègue na ngai koma etina likambo mpo atiaki etina kasho ndenge Karine insulta bato ebele mpe bainsulta bongo mais likambo mpo elimbisa bango mpona elongolaka couche moko ta Koffi il est Koffi le seul africain noir oyo afongola Bercy c'est Koffi Olomide azalaka na posa journaliste ya internet azalaka na posa ngai porte parole azalaka na posa oyo ya sœur Kisi Njora to ya Karine Mokonzi non j'ai vu compris que Kisi Njora bazalaki na problème na sœur na biso wana nayebisi yo yebi ke le grand mopo aza amour preuve ane bato tout bafinga ye alimbisa bango bato botangela nga ata nkombo ya motu moko le grand oyo afinga le grand mopo alimbisa te te Karine lere asalaka babesine wana le grand mopo akalkulaki te azalaka na temps wana te tosololaki na conversation abi non omona boye via kabele 1000 euros boye na boye nga bien nayebi kolela lar trop donc so mpona bongo bosana na explike kaka natalisi ye kaka nabi yo il a eu un moment ozalaki na baproblème kaka ngai yo mpe omonaka ye moko kisi nzoka amona ndenge likambo mpo azogangela ngai donc plus jamais yo boye na boye boye parce que nasalaki mabe lere nazongi na ye ma nafukami papa pardon limbisa nga apesaka nga kaka baopportunité donc voilà nabi eza ndenge na ye aza na sens ya pardon soki Koffi Olomide alobi atala bato basala mabe mena asola ata na deux congolais kaka si 80 millions d'habitants toyali po la plupart yo mona kutu baproche na ye bato asala fula apesa ye lumière na mokili asali acréelo ma entreprise bato bayebaki oyo te asalelo entreprise moko boye esala mpe succès lelo mpe banini banini mais lobi kaka ye moto akomi adversaire na ye tu vois ocomprendre tala moto abongo sikoyo toujours combati mais jamais abati Nasa ba Congolais. Nasa ba Congolais. Toza ba Congolais. Bango ba Angolais. Bino ba Togolais. Bango ba Ivoirien. Bango tso ba Ivoirien. Eh Dolce Gabbana non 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 non. Mais ana veste nango. Yana veste si ko mo mo ba kanyo mo. Yes. Moko secrètement quoi. Ofoya na clip oyo tosala na petit na Daphne. Biso ba Allo Ngai awa sante eza misunga ah! Eh, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employe to non employe, moto nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye. Misunga akosokipe na morgue mpe corbillard. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta sante c'est ta vie. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Excellent fidèle internaute, merci de rester fidèle sur le www.africainfo.net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay. Éparpillés à travers le monde, surtout mes amis de l'Afrique du Sud. Hein. Merci beaucoup parce que dans quelques jours, nous serons bien sûr ensemble de ces côtés-là. Surtout les amis de Johannesburg, Papi Boza Bonzali, grand prêtre nayebi kozo bongisa masolo ndenge ezalaka kaka, PDG Eric, Eric Tela. Merci beaucoup pour notre soutien, nous sentir masolo ndenge ezokende. Et puis sans oublier Ben Olondo. Nayebi koza toujours en mobilisation et ya masolo mpona frère na Frank Stemay azala vraiment na bacondition ya bien, bien sûr, na mboka wana pour la première fois en Afrique du Sud. Merci également à Serge Keta BCBG et pourquoi pas grand prêtre Chibwabwa Masana Eve Ekwas, sans oublier le Brésilien Aïdor Bokwala bobongisa terrain, Patuchi Nemu Dems Vidéo. Et voilà, donc à la fin de ce mois d'octobre, nous serons ensemble, bien sûr, en Afrique du Sud, toutes les villes. Donc soyez mobilisés pour recevoir votre ami Franck Stemay pour la première fois. Alors, dans cette émission d'aujourd'hui, Culture Info, nous allons recevoir la bouche autorisée de Koffi Olomide. Lui, c'est qui? C'est Amiou Merveille Rambo. Bonjour. Ouais, bonjour. Tout d'abord, je salue les grands Mopao et na kombo na ye kaka. Je tiens à signaler na batutu, nous sommes en deuil. Boyebi bien, toperdaki un des fils de mwana mosala, chauffeur ya le grand Mopao. Il s'appelait Koloke. Il s'appelle Koloke. Il s'appelait. Pardon. Mais il reste gravé dans nos cœurs, comme on dit. Hein. Donc il s'appelle Koloke Botouli. Oyo nazo informé na batutu, nous sommes de cœur avec la famille biologique. Biso quartier la terre, vraiment tozalaka na matanga yango, moni toarrêtaki makambo tu, baséance répétitive, babiloko tout. Mpe je tiens à signaler na batutu balingaka le grand Mopao, déjà corps ekobima le 26 octobre. Le 26 mpo ezala un certain samedi, mpo tokunda dimanche le 27. Donc ekozala exposé na Bandal awa, selon famille exige, ezala exposé na salle na biso moko ya Bandal, kombo nango Firenium, face à maison communale. Donc soki kaka natuni salle moko, ezala Firenium en face à maison communale, eza place tokolela frère na biso Koloke. Donc voilà. Donc, programme oyo ebimi ezali en harmonie, bien sûr, avec la famille. Ouais, c'est en harmonie. Tozwaki ntango ya kokutana na famille plus de 4 fois. Toyaki, tosali, toréunir famille mobimba, tosololi. Donc voilà, c'est bon. C'était bien, paix à son âme, Koloke. Esali biso pasi, surtout dans la condition où akufeli nde ezodéranger bato ebele à travers le monde, hein. Alors ye moko Quadra nde aza na baobsèques te. Bon, moni le gars Mopao, avant la mort de Koloke, je tiens à signaler na bato, azalaki déjà na mikili ya poto. Akendaki déjà mpo mosala moto ebengaki ye. Donc il fallait akende kuna. Donc akendaki et je pense pas que akozala. Donc si Dieu le veut, mais je pense pas, parce que aza ma na mawa makasi. En plus, mpo na ye, azomona yango pour la première fois dans sa vie, likambo bongo ekoma. Omoni, moto ayaka mosala chaque jour, akweyaka te. Aye kaka mosala, subitement l'air bato bamonaki biso tu na image, omonaki ndenge bayaki kobrutaliser ye, kokanga ye arbitrairement. Donc esali choc na exposition munduki wana batiaki wana, omoni. Donc munduki mpe ebimaki jour yango? Voilà, bayaki na minduki. Preuve ane, moto azalaki na porte acédaki, akoki konini te, parce que moto so alaki so déjà munduki, faut céder. Mpe bayaki plus de quarantaine de personnes. Donc ngai nalandaki bango na parquet, namoni lo moto ya bato bayaki wana, endire bayokanga, nayebi te, bayokanga lokola moto abomi mutu, criminel to nini. Bon, je sais pas, eza mawa na mboka na biso. E eloko esali nga mpasi makasi ezalaki, omoni, le grand Mopao aza le seul oyo totikali na ye. Le plus aza âgé, gloire à Dieu, aza na banerfs solide. Peut-être ndenge ezala ye akweya, so azalaki motu mosusu aza banerfs solide, akokweya mpe tension. Lelo tozangi ye, ocomprendre? Donc mwa ndenge moko na mwana bato, jour wana ayaka chaque jour, azongaka ndako bien. Kaka jour wana lere bamenace esali makasi mpo balingi baintervenir, bamonaki patron na bango, il était menacé, tension esali, akwei, azonga lisusu ndako te. Toyebi te, bino moko bacongolais bojuge. Donc voilà, gloire à Dieu, justice eza na mboka, ezosala mosala nango. Biso ozaka na mawa. Le grand Mopao avait dit, il est son père, il est son yaya, son patron, akotika ye te. Donc funérailles, makambo tout, on va bien assurer, quoi. Donc voilà. Très bien, mais on dirait ntango opesi programme boye, bato ebele bakomituna baquestion. Tolandaki ye moko Koffi Olomide, pa confrère na ngai Paul Mopasula alobaki baexigeaki autopsie mpo bayeba si réellement, bayeba justement Koloke akufi na problème nini. Ezali kaka mpona choc wana azwaki sous l'émotion ntango bakanga Koffi Olomide? Est ce que barésultat ya autopsie se ebimi mpo bozwa programme boye ya kokunda ye? Ouais, bon, moni, banda Koloke akufi, je me trompe pas, tokokende troisième semaine. L'autopsie déjà ezaka procédure, ezaka procédure mo bato bayebi, molai. Il fallait okende na parquet, basali réquisition. Bazongi kuna, basali autopsie. Donc au moment aza na morgue déjà, makambo ezosalama. Donc wana tozotala bientôt, mais oyo eza essentiel, faut bato bayeba, parce que temps ezwi mwa temps molai, bayeba programme nini, jour nini. Donc lelo toza soki le 18, ebembe kobima le 26. Voilà, donc temps eza nanu, le 26, le 27 toke kokunda ye. Le plus important yango wana. Donc makambo wana lero ezala opportun. Donc omonaka baavocat nde babengaki bino, bakoya bakoexpliquer bino. Donc voilà. Merci beaucoup Merveille Rambo, et c'est vraiment clair. Alors comprenez que tu as une page noire, hein? Moi ma lili na émission et ça vraiment pas si, mais c'est tout à fait normal. Ils ont mort d'homme, ils allaient perte. Oyo tozwi ndeko na biso koloke atiki biso, paix à son âme, et puis courage na famille na biologique ainsi que na famille Quartier Latin mobimba et puis na Koffi Olomide depuis l'Europe. Alors Merveille Rambo, un autre sujet, tolali tolamoyeka boye. Ah, en fait nga namona Kisi Nzoka na kanda modèle wana te. Eh, Kisi Nzoka tomboki et puis quelques fans aussi, hein, par rapport il y a émission, je dirais, ou l'image oyo etambolaki ya Koffi Olomide na concert na biso Karine Mokonzi. Est-ce que bino na bureau ya Quartier Latin, c'est-à-dire que position ya Kisi Nzoka azwaki après avoir komona baimage wana, bogéraki yango ndeni? Mpo tokoki ondire asali bavoice, asiliki, akomi kotanga bakombo ya baWerrason, bakomi kotanga bakombo ya bato ebele concernant kaka bokutani ya sœur na biso na Koffi Olomide. Bino bogéra yango ndeni na bureau? Bon, moni, tout d'abord na oloba boye: Koffi Olomide aza artiste moko moni lelo balégende babimi, bien sûr, mais biso toyebi ke towana légende est vrai, le seul, l'unique oyo bato bayebi ke oyo asala bato, oyo asalaka makambo, oyo asala baœuvre par rapport wana oyo mo nde babengaka légende. Mais soki otali ye na légende, ezocorrespondre, c'est le grand Mopao. Pourquoi? Parce que aza na motema malamu. Bato bayebi Koffi Olomide banda banda akutana oyo akokutana nango na musique, mais soki lelo aexistaka, mpo aza na bon sens ya pardon, ayebi kolimbisa bato. Pourquoi babengaka Dieu de la musique? Parce qu'il a toutes les caractéristiques de Dieu vivant. Dieu est amour, miséricorde. Il y a un créateur ya musique, le là, style church, tout le monde en profite, comme ton père, l'Éternel des armées. Puis il y a des caractéristiques, il est amour. Et puis ça va tout bafinga le grand Mopao. Nana limbisa de. Bana na bamusicien ntina bato oyo oyebi ke bazala na problème na le grand Mopao. Le grand Mopao ayokaka soni ti lelo otanga kombo aza te. Napesi yango, opesi exemple, frère na biso Ken Piana, bato tu bayebi, il avait eu un, napesi ye mbote mpe asali certain moment azalaki na baproblème na le grand Mopao. Ekoma ekuta akotaki ti prison. Kaka le grand Mopao wana na mawa na bolingo na ye abimisi ye. Lelo so otali Ken Piana na le grand Mopao, baza très bien. Sœur na biso Chris Njora, nabengaki ye kutu lobi avant-hier mpo nayebisa ye na bi: si tu vois le grand Mopao avec Karine Mokonzi, ebandi kaka pa Karine te. Koffi Olomide, tout d'abord Karine lere abandaki kosala makambo ne wana ya internet, babese na ye, Koffi Olomide atikala kotala te émission moko te, à part, je dis bien à part, oyo asalaki na frère collègue na ngai wana boyebi to collègue na ngai akoma eti na le grand Mopao, atiaki eti na kasho, bino tutu boyebi. Donc parce que adeko wana quand même Koffi atalaka yango. Atalaka yango, mais pourquoi na justice afundaka collègue na ngai, afundaka journaliste te? Parce que ayebaki ke journaliste asali mosala na ye. Malgré tout, journaliste azalaki pour ye, mais le grand Mopao aza na temps wana te. Ye aza icône, aza na bacalcul wana te. Le grand Mopao, preuve ane yo Frank, ngai nano tozala jour moko osala émission moko na ancien ya Quartier Latin, je sais bien oyebi, basepelaki nango te, bapropos teni indire mwa soutien, mais yo moko lere bosololaki, os'excuse non patron prise. Lelo soki eza na makambo journaliste, le grand Mopao apréféra abenga, abengaka yo. Donc le Koffi est amour. Kisi Njora, mais idem, azalaka na baproblème na le grand Mopao, bato tu bayebi. Le grand Mopao alimbisa ye. Lelo aza lokola ngai na Quartier Latin, asalaka mosala moko na ngai. Na ngai kuna navandaka, namonaka bolingo le grand Mopao apesaka ye. Omona ye avant kende poto awa, osanti ke baval banini banini banini. Nayebisaki elobi kisi eza nini yango po oterambo via atie tantôt 1000 euros boye na boye boye. Bon, j'ai vite compris et j'ai vite compris que Kisi Njora bazalaki na problème na sœur na biso wana. Nayebisi yo, yebi ke le grand Mopao aza amour. Preuve ane bato tu bafinga ye, alimbisa bango. Bato botangelanga ata kombo ya motu moko le grand oyo afinga le grand Mopao alimbisa te te. Karine lere asalaka babesine wana, le grand Mopao akalkulaki te, azalaka na temps wana te. Grand Mopao azalaka na studio, soki studio te, azobeta scrabble, soki scrabble te, azokoma banzembo. Calendrier ya journée na ye yango wana. Ntango baémission ya bainternet, atalaka yango même pas comprendre, atalaka soki ekomi forcément bato batindi ndenge ezalaka ya collègue na biso. Tala nanu, omona biso toaccéléré, président, tala nanu. Tu vois, donc euh, ezaki na sens ya bolingo kosala émission na sere na biso Karine. Karine so totali mpe azaka être humain. Preuve ane kutu lelo mpe ndenge asali na le grand mopao place oyo bakan kuna azalaki na bango wana basepeli te. Bakani mais biso toyebi eza eza logique ye aza journaliste. Est-ce que ozo reconnaître quand même que bakan eza mpe na musique? Te, bakan ezali eza mpo na bino bajournaliste. Tu sais, moi, quand je suis ici, quand je viens ici na ye kopesa programme nde na ye napesi baobstacle matanga ndenge ozala, tu vois. Mais journaliste mosusu, mpo batala ye, faut créer base moko boye. Kama moto obimisi yango ezanga. Mais yango na expliqué te ndenge lelo ayambi le grand mopao, peut-être bato misusu kuna bomona mpe basepeli te. Nazo répondre selon badire ndenge olobi ya sere na biso Christine na bafano basepelaki te. Soki bosepelaki te, peut-être bocomprendre te que le grand mopao aza moto ya bolingo, aza na sens ya pardon, ya kopardonner bato. Aza moto oyo to lelo ofingi, olobi mabe ye, comme mosala nayebi ke eza musique. Lobi soki oyo osengi pardon, combien de musicien balongwa Quartier Latin lelo basoka na le grand mopao? Biso touti otala bamambo eleki kuna ti totali baémission très ya TV, bato misusu balobaka oyo ndenge bayokanaka te, ndenge bato bakalina, mais bamoni bave na biso wana tout kimia. Émission acoustique. Voilà, donc c'est-à-dire les gars mopao, ce sont ses enfants. Bajournaliste baza ba quatrième pouvoir ya mboka oyo. Le grand mopao lelo ve na ngai nati lokola aza napesi ye mbote, aye makambo na oloba ye moko mpe ve na biso nati lokolere moko ezalaka na telefone omonaka eh, amikitisi wana vie na ye combien de fois, tu vois. Donc c'est-à-dire eza eloko moko te oyo peut-être soki boza na baconflit personnel ndeti sere na biso kiso bazalaki na carrière na biso, il faut bosana yango. Comme nini? Te, peut-être ye eza excitation, non, amoni yango bien te parce que Karine avait insulté boye na boye. Ndenge Karine ainsulta bato ebele mpe bainsulta bongo, mais likambo mpo elimbisa bango mpona elongolaka couche moko te. Kofi ile Kofi ile tokenda na Afrique, makambo wana eso esili. So tokoti na Europe, esili na bien. Le grand mopao po abeta l'air abetaka Bercy, le seul Africain noir oyo afongola Bercy, c'est Kofi Olomide. Azalaka na posa journaliste ya internet, azalaka na posa ngai porte parole, azalaka na posa oyo ya ser Kisi Njora to ya Karine Mokonzi? Non, abeta yango bongo seri wana mpe internet ezalaka te. Kofi abeta asala plein, boyebi banda atya bar ti lelo, malgré tout baP-Square babima, banani babima, misie moko te nayokaka Bercy, rien, record Kofi abatra. Donc c'est à dire le grand mopao opasala makambo ne eza teke mpo ya mutu moko boye, non, eza kaka ke aza na amour ya sens ya pardon, ayebi kolimbisa bato. Nga moko nde nazoyebisa yo awa yango moni fo nalela ve nanga koloke, tu vois. Donc combien de fois nasala mabe oyo le grand mopao ablame nga, blame nga, blame nga, nabimi libanda, esali nga choc na ye kaka. Donc omona lobi nazongi, nasengi, bayebisi nga bave na nga batindi nga bakoloke wana oyo atiki biso, ayebi te, faut senga pardon. Lobi nasengi pardon, endika likambo eza te, tu vois. Donc voilà, bato misusu toyebi oyo bakangelaka bato mitema baali. Donc eza ke le grand mopao alimbisaki, aza na aza kutu na problème, azala na problème na ye te, azala na nini te. Tu sais, moni force ya le grand mopao yango wana. Bato tu bafingaka Quartier Latin, balongwaka na Quartier Latin, so bazongi ata moko te abenganaka bango, tu vois. Donc eza caractéristique moko ya bien mpona ye. Donc si je dis nzoko nako répondre frère na biso, nabengaki ye mpe lelo, ayebisi nga: "Merveille, merci mpona conseil, comme obengaka te nabomi." Tu vois, nga bi mes sœurs, so eza mama 1000 euros, nga moko nako gérer ata pardon. 1000 euros ngo sikoyo na comprendre te. Ntango bamba 1000 euros wana, quoi, ata moto aprometaki Sinjora 1000 euros? En fait, ndenge sœur na biso kinde olobi ti nde nde tosolaki na conversation bi, non, omona boye via kabele 1000 euros boye na boye, nga bien nayebi kolela lar trop. Donc so mpona bongo bosana na expliqué kaka, natalisi ye kaka na bi yo, il a eu un moment ozalaki na baproblème kaka ngai yo mpe omonaka ye moko kisi nzoka amona ndenge le grand mopa azogangelanga. Donc plus jamais yo boye na boye boye, parce que nasalaki mabe. Lere nazongi na ye ma nafukami: "Papa, pardon, limbisanga." Apesaka nga kaka baopportunité. Donc voilà, na bi eza ndenge na ye, aza na sens ya pardon. Soki Kofi Olomide alobi atala bato basala mabe, me asokola ata na deux Congolais kaka si 80 millions d'habitants toyali. Po la plupart yo mona kutu baproche na ye, bato asala fula, apesa lumière na mokili, asali acréer lo ma entreprise, bato bayebaki oyo te, asaleli entreprise moko boye, esala mpe succès lelo mpe banini banini, mais lobi kaka ye moto akomi adversaire na ye, tu vois, ocomprendre. Tala moto abongo sikoyo, toujours combattu mais jamais abattu. Donc, très bien, Merveille Rambo, toujours combattu mais jamais abattu. Et trop tardé on a été justement éclairage par rapport à ba fanatique à Quartier Latin ou peut-être bazaki inquiet na sortie médiatique à Kisindjora et puis très en colère. Et je pense que bazui réponse là. Au moins na émission ça là, alobaka mambo ke via limbisi ye parce que nayebisaki ye, nayebisaki ye ke na expliquaki moi sans sango, acomprenaki vite. Nabaki tia bakanda na bino personnel à côté, ezaka même po eza. Eza Karine, so ezalaki peut-être mutu mosusu, yo oyebi, tolingi oloba te. Donc voilà, aza nde kaka mutu as'excusaki, ayaki, akutani na le grand Mopao, basololi, asali émission nde eve na biso. Napesi ye mbote, Popol Mokelenge, eh. Mutu nanga Popol Mopasula, basalaki émission moko ya kitoko. Donc voilà, elingi oloba te ke banda Popol abanda a na Kindi, bazalaka bien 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 na le grand Mopao. Non, côté mosusu mpe azala mécontent, comprendre. Mais omoni lelo ke l'heure aye, le grand Mopao apesaka espace na moto oyo nyonso oyo azosalaka bonne sens ya mosala na ye, tu vois, comprendre, na sens à pardon. Donc voilà. Merci beaucoup. Alors, ça fait très longtemps toyoka lisusu l'honorable Cindy Le Cœur te, hein, surtout na ba œuvre phonographique, mais égérie quand même. Tomoni yoza oza travail à Quartier Latin, mais na département communication. Nzembo wana, retour nango ndeni, feedback ya ndeni? Nayebisi yo, lelo nde naota biso okoti na YouTube, tokomi deja na 1 million, à peu près 1 million déjà. Donc nayebisi yo, nzembo outi obimaka récemment, même pas une semaine na ndambo wa. Donc c'est à dire, honorable Cindy Le Cœur, kaka nzembo oyo bandeko na biso censure baboyaki, so bato bayebi te, les gars. Na terrain wana te, botika nzembo ebeta libre. Bato, parce que ezaka te, nazo explicité bato kaka bachange kaka titre, maye maloba nini nyonso. Lelo bacongolais tout balingi yango te. Nazotalisa ndenge le grand Mopao asalaka mosala malamu, comprendre, ndenge moto asalaka mosala ma congolais tout susi eza acliquer, ayoka, asala message. Lelo nayebi so basere tout batelefone na bango kaka nzembo wana. Donc merci, coup de chapeau na la reine star. Omoni azo existe, mosala ezosalama. Justement, bato mosusu basepeli mwa mingi te, parce que fallait quand même nzembo mo ya sika, mais toujours bareprise, kobanda na single asalaka, je crois na 2015, 14. Lelo toye suka na même système, bareprise kaka. Or aza mpe quand même moto oyo pendant longtemps avandi kimia, toyoki ye te, aloba te eloko te. Ntango asali sorti ya ndenge wana, faut ezalaka une chanson, une nouvelle chanson. Bon, omoni, eza demande ya ye moko. Asengaki le grand Mopao tellement ye abaki no nzembo nasepe nga mpe nangi nayemba yango na ndenge na nga moko boye. Apesi preuve, la reine star azosala album, azosignale na bato. Honorable Cindy Le Cœur, elle est en préparation, elle fait une album, ocomprendre. Donc oyo lelo bato tout bakosepela nango. Natie ma main coupée, parce que bojijaka te. Kombo ekobima moment opportun, osala conférence de presse. Kombo album ya mutu, ngai nakopesa kombo te. Communication. Te, ngai nakopesa soki ye déjà tangi ndenge moko le grand Mopao. Bientôt déjà bato bakomona ke mwa conférence de presse. Donc voilà, donc c'est à dire azopréparer album oyo lelo bato bakosepela. Banda atya molungi, omoni banzembo ezobima nango lelo, basikisa ba deux jours yango naoloba na bato. Preuve, omoni lelo le grand Mopao, nayebi alekaki na émission moko yave na biso na Tilokole, alobaki, abaki botika olatisaka bamisie bagalon. Mona moto mosusu asali succès, mombele matete nini, bokomisa ye danger, bopesa batitre nyonso, mais kaka musicien na soki otie na rotana ata 30 $, ata 20 $, akobeta te, ocomprendre, bato bakoya te. Donc c'est à dire bocomparaka te. Moto azosala base wana, ezalaka succès ya base ya cité, comprendre. Osala eloko mo nde tomona bakuluna basalaka babiloko na bango wana bayanke. Donc voilà, musique eza makambo mosusu. Musique, faut sala baœuvre, faut etikala nde le grand Mopao asala banzembo biso tobe bangobila bakuku nde eloba tuturo le président. Donc c'est à dire quoi, le grand Mopao aza moto oyo lelo acréaka, il est le faiseur de talent. Bato tu bayebi asala lelo babombo biso toyebi explose. Lelo honorable Cindy Le Cœur, bientôt bakoyoki mode album, parce que déjà rien à dire na carrière nde mobimba. Mpo lere tozotala baninga nde babanda na bango, omonake ye flèche eza montante. Donc voilà, bato baconsommer nzembo wana, bakozala déçus te quoi. Bato baconsommer nzembo wana, bazala déçus te. Merci à José Moulumba, le bogard de Birmingham. Lelo fête eza kobanda na Birmingham wana, donc sur un mariage na sœur na mère na biso, mère ya palais, Beni Ipenda Barcelone, maman na Raven. Donc lelo ezobanda fête, kosala 3 jours, donc lelo vendredi le 18, samedi le 19, dimanche le 20. Donc nayebi te nanu ezala te. Angleterre mo eza ya kobouger. Je pense que baenristi Aristide Tanzambi, le descendant de Yakwele Kwele. Wana mutu nanga Aristide Tanzambi aza bakote kuna, apesi ye mbote. Donc bakozala wana bamanusa Kombi, 20 ans de métier, bakozala ba Emani Dola et puis Noël Okito, Mister Uptown, bakobeta tour côté wana, bameka un peu kocélébrer événement wana. Eza un grand événement oyo kosala bato tout bien, avec beaucoup de plaisir, bien sûr. Très fort, mon vieux José Moulumba, merci. Aya Willy Moucheni, nayebi ke d'ici là Euh, mabele eza ya koningana ya Willy Mouchette le code mondial. Merci à mon vieux Dekos Mukoko, grand prêtre. Et sans oublier bien sûr Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables. Merci pour la première dame de Lausanne, Motema vie na biso Gobelisha, ba parents à Ridge, Andy Luawa, un enfant pas comme les autres. Et puis Diesola, City London, mon frère. Merci beaucoup pour tout, Diesola. Et na jamais, Spero Sol, mais c'est le président. Merci beaucoup pour masolo tout. Et puis euh, Merveille Rambo, nayebi ke bozo préparer eloko moko eza important awa mais tozonga na mwa moke na album euh, na basingelo eza kobima tata ngwasuma pene ondire ezwi te ndenge toyebeli babiloko oyo vie azosala eh, nayebi so lelo ti lelo nayebi ke eza premier na trace africa ti lelo na trace na trace na biso ya trace kitoko donc omoni eh, biso problème eza nini biso obetaka musique totalaka kaka congo te. Soki oke na Paris kuna, soki oke na Suisse, oke na partout na Allemagne, oke na Afrique du Sud, place ya ba VK ya Kayamusha le boss. Nayebisi bato na décembre hein, tokoya Sidaf, yo ozokende yango déjà te. Nga nakokende kaka la la la. Euh, décembre donc euh, le grand mopar opesa sous date donc tokokone Cape Town wana donc c'est-à-dire biso obetaka musique mpona monde mobimba ocomprendre musique ya Koffi faut kotyaka yango hormis ba musique mosusu biso ebetaka mpona monde toza awa na Congo azoke na baboite tu oke na bafeti elenge ya limbondo ebetaka mais sikoyo problème eza nini bazozwa eloko ya sika ah. Yango moto eza sikoyo clôture ya légende. Sikoyo ntango bazwa eloko ya sika oyo totikeli yango temps te, donc boza conscient ke oyo esimbi te? Conscient te. Danse ya babos ebimaki coffret nyonso. Bato fo bakomprenaka eloko moko. Danse ya babos, d'accord, bato ba d'accord. Nazo expliquer moko moko. Selfie ebima na 13e apôtre mobimba. Eh, to adapter système moko ya sika tokomobimisa tomolarge batibe nzembo moko moko papa ngwasuma tobeti bord moko donc eza ndenge moko te parce que na papa ngwasuma générique wana na album toza na plus de 3 génériques, je me trompe pas, y compris papa ngwasuma nalobi générique mosusu oyo ya danger ezali ocomprendre oyo bato totie mame akupe lisusu déjà danse ya bacongolais. Danse ya bacongolais. Eh, danse ya bacongolais, bango ba ivoirien, bango ba sénégalais, donc na biso kama po yende fa bango non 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 tindo l'image moko balancé. Donc danse ya bacongolais, je mets ma verre coupé donc bomona wana eza blague te. Moni selfie kaleki trois fois takaka yango soki eza na baévénement ba U Arena banini donc ça dit bato bakosepela. Nayebi mosala le grand mopa asali. Non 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 non, parce que ndenge ngai nakendaki mboka libanda Kolwezi, namonaki explose. Mboka libanda te, ya mboka ya Congo. Na Kinshasa. Libanda Kinshasa. Le yo otalaka nini? Yo osalaka bilan, yo bamombo badansa, otalaka kini ti ngai mpe naotala sikoyo libanda mpo yo na biso grand mopa aza international. So nake na Kolwezi na province na biso, namoni niveau plein. Le grand mopa ayebisi ngai carrière ebandelami ya zéro. Ouais, abi sikoyo nabandi carrière parce que ye aza livre oyo esilaka te. Asokomema nalobi ta kaka na moto le seul africain congolais oyo batia ye na guignol, le grand mopao, ocomprendre na badictionnaire so okoti omona komba Koffi Olomide inter artiste. Donc aza motu asa ya blague kutu te, ye aza marque monene. Yango babiloko le naosolo natalisaka osere nanga kisi nzoka namoni asepeli abi merveille oza na raison nabi aza marque, aza lokola eta yo kangaka coin na yo, tu vois ndenge moko nga lelo na yanga na ya na yamba bato tuti yo kutu okofélicité nga. Ja moi j'ai fait 9 ans à côté de grand Mopao. Oza la bouche autorisée, donc il y a déjà titre moko bazwango pampa. Yango nazo expliquer, le grand Mopao aza état, aza lekwa eta ndenge ezalaka, donc aza monene trop. Donc mutu na mutu akanga kwene yango mona lere ozobeta masolo ya bagénérique ya musique ya Koffi kotalaka kaka Congo te, fo bengaka mpe bato Allemagne, bino kuna na Bundes ndenge nini, bino kuna na Paris ndenge nini. Donc voilà, donc c'est à dire Nasepela ndenge ye moko azongeli so animation. Donc nayebi te akoti na liste baanimateur to tie. E abandango banda kala. Ke azongi nayebi azongeli. Azongi mpe asoni ave beaucoup la mona baaffaire le basalaka wake up, comprendre aisha fait beaucoup bitenga mona opanza biloko oyo. Donc bakangi champ bango mibale na ndenge animation le grand mopa asaka de ti lelo ebetaka na babar. Donc c'est à dire eza boulot na ye, ye aza na batalent to abetaka guitare, abetaka drum, abetaka mbunda. Donc voilà, yango moni légende le bazopesa mpe bato kombo légende Koffi Olomide, le grand mopao, parce que faut bien voir. Yoki koma légende, mutu mosusu abimi koma légende. Explicité bato. Ezaka ye moko. Nazoloba ngo mpo album na biso komona yango légende, comprendre mpo tozotalaka baréseaux sociaux te, omona mpe apesi amiloba na ndenge ne. Non, le grand mopo l'air ce n'est pas Koffi moto amibengi légende, babengi ye légende. Lelo nasi bomingo babenge nani? Sa Majesté le Roi. Hein, au sommité du pays. Yango moni Congo faut ils en un maximum. Hein, Congolais tout, aza le seul artiste ba décora trois médailles. Trois médailles, trois médailles de mérite. Ve na ngai Nati Lokole, papa na biso Shulungu, grand frère Nati Lokole. Vous comprenez? Ve na ngai za to sala émission. Général Shulungu. Le général Shulungu. Donc azala décoré, azona médaille d'or. Vous comprenez? Donc aza moto, il est au sommité du pays, il faut maximum. Yango le toyoka makambo na biso, yango moni yo pesa journaliste international bientôt na yebi si Dieu le veut tozala na ngambo kuna tota. Donc je pense que nous avons na suka Merveille Rambo et ko biso et puis pour na matanga ya coloquer to retenir ba date le 26 levée du corps na morgue et puis le 27 enterrement. Courage na bandeko ba kozala awa ensemble na biso, mais message moko pena oza important pour na ba Kofi na ba Kofiette et anime. Message eza important, eza ke bato bazela légende, toza na ba événement ebele, légende bientôt ekobima. Bato ma babomba bambongo na bango mpo basomba légende. Nayebisi bato, le grand mova a fait du bon boulot. Banzembo moko eza wana, ye moko alobaki 1 dollar, 1 dollar. Non, fozala mutu na bandeli bien, fozala mutu pour en vouloir Kofi. On comprend niveau le grand Mopao ayembi, talaka ti lelo, soixantaine d'années à peu près, 64 65 ans, azokenda asalaka succès koleka ata na bana bazobima lelo, de génération en génération. Bato tu bakota nakutana na bana tu bakutana na mokwana, azali na petit na ngai Innocent Balume, ayebisi nga bi alaka moni nga bandima tata mobimba ye nga bi comprendre Innocent. Tozwi bato mosusu baotala nga lelo ti succès, moi succès aza nango, succès azoza, fierté ya musique azosala. Ndima mettons que moi succès. Moi succès te, succès parce que nazoloba succès parce que aza lelo parmi basommité ya jeunesse oyo bazosala fierté. Je dis bien Innocent, nayebisaki ye mpe yango wana. Namonaki dans 2 jours, dans un jour soni asali 24 millions, tu vois. Donc mais sikoyo bango molere amoni nga bandi obina dansa na tata mobimba, nazalaki na esengo makasi, comprendre. Nakutani na Robini, Robini abi ah yaya, ngani naza boye, prière na ngai ezaka moko, Nzambe asunga ngai nasalaka, akomisa ngai ata ndambu ntina age ya grand pote agbada, nasalaka ata succès, prière na ngai chaque jour. Donc c'est à dire le grand Mopao aza moto oyo lelo asala fierté ya musique congolaise mpe namonaka yango, aza le seul musicien ya motema malamu. Yango naoloba, atangaka komba bato tu, talaka na émission asalaki na confrère, nazotanga komba bamusicien tu na jeunesse montante oyo ebandi. Donc c'est à dire aza moto apromouvoir musique congolaise. Donc aza lelo moto oyo bato ma bazwa temps kozela bayoka légende parce que bamiracle eza wana. Merci Merveille Rambo, tokomi na suka. Peut-être bambote soki eza ekosala biso vrai bien. Nana vie nanga Roger Kinkani awa, papa sans chéri, ye alingaka ndenge wana. Et puis la motivation mobimba bandeko baka na biso awa ezosala biso vrai bien. Nati Lokole. Wana kulutu na ngai ya kati. Le grand journaliste oyo madame ayeba na kombo na misusu toyebaka te. Donc voilà. Oza moto ya polémique. Ya bamisusu toyebaka te. Donc voilà, napesi mbote na bato tu bazolanda ve na nga kaya kaya musha, ba grand prêtre azotala nga, Fidèle Kinata Kobi, hein, mon vieux, napesi ye mbote. Napesi ve na nga Sandra Kazadi, mon vieux. Soki nayaki lelo ezalaki mpo napesa programme. Donc napesi mbote na président Tutu Roba ya mama G Amnaz, hein, le plus beau. Donc napesi ye mbote, napesi mbote na grand prêtre de prêtre, hein, ve na nga nalingaka trop, Hervé Lensele, Rodolphe Tumba, bato tu balingaka ngai, Brigitte Kenge, hein, Trésor Matadien, Brigitte Kenge depuis Paris. Napesi mbote na Céline Milador, napesi mbote lisusu na ye moko grand prêtre de prêtre Pablo Kitambala, mwana mokeme baimmeuble na ye moko Pichuki Mpwela, bato tu balingaka leka Bili Mondo London, mais Alexandre McQueen moto apenga baplan. Donc napesi mbote na ye, napesi bato tu balingaka le grand Mopao. Donc légende bientôt, voilà. Namono trop na Sankara mikolo, qu'est-ce qui se passe? Sankara azalaka fanatique ya le grand Mopao. Napesi ye mbote ebele. Abi na ngai Merveille, niveau na lela Kofi Olomide na kokufa yango monaka azobina tata mobimba ye. Donc napesi Sankara dekuta wewa, omoni alobaki aporte parole, makambo estabilisa quoi. Donc biso azo reconnaître parce que ngai nakomona na Paris te, mais grâce à le grand Mopao, donc ça va quand même. Merci Merveille Rambo de venir et ça les vrai bien. Merci également à Trésor Matadien d'être là. Merci la bande de à travers le monde. J'insiste, bana ya Afrique du Sud, na ba ville nyonso ya Afrique du Sud, surtout comme na Johannesburg, Cape Town, et puis un peu partout. Tokoya justement mpona kosala mosala, toyeba bato ya mbongo mpena basololaka, baartiste oyo bazocartonne na Afrique du Sud, ainsi que baplayboy, hein, bakongolo bavandaka mingimingi kote kuna. Tokoya to échanger et puis tomeka mpe kotalisa bato ndenge nini vie bakongolo bamenaka na Afrique du Sud ezalaka. Merci beaucoup à Chaton Kolo pour ces belles images et puis la réalisation de cette émission. Merci de l'assistance de mon grand frère NL Nati Lokole Chulungu, ya mère na biso Mary, papa na Wendy and Paris. Donc ça les biso vrai bien. Merci à toi, Merveille Rambo. Merci également à toute la grande équipe d'Africa Info, na ba abonné na biso nyonso. Merci de rester fidèle et à très bientôt. Au revoir. Allo, ngai awa sante eza misunga. Ah! Eh, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, moto nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mokie na fin du mois, po ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue mpe corbillard. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Yanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Frank Stemay.